Ndeni. Bien yaya, naza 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 na live, naza naza na live. Bano bazoloba boye. Ah. Toka liboso babetaka oyo basalaka baémission tika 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 oyo kodemanti bosali bavideo na baodile banzaka ntongo midi pokwa siko awa abeta tieco bambeli wana okosuka wapi? Nde naza kutu kobima na na hôpital sikoyo nazwi batonga esenga fo nalala nazwa repos nakoti scanner makila ekangami nga na mutu na bapanzi na nga makila nde naza awa fo nalala naokoka meme pa koloba. Sikoyo ye moko papa ye moko kakola yango aza wapi? Yenga kende hôpital banda 6 heures baye oyamba nga ba 9 heures nde kobima na nga sikoyo na Saint Joseph. Sikoyo bana baza wapi? Bana bana bango na ndako. Bango moko. Bana bana na ndako. Bana mpo Eh, bana na ndako. obemi pa kakola obengi ye te. Te nabengi ye te. Sikoyo ozaka ometeni kaka ke osanka divorce to olimbisi comme d'habitude. Ah, ba divorce kutu nakenda nakenda ba divorce ye alongalongani ngai ye. Alonga okoma. Alongalonga nga alongalonga nga bavie na ye ya baparke alonga nga. Donc osenga Nasenga divorce. divorce wana. Ah. Bazoboya baboya baboya ye moko baboya baboya kopesanga divorce. Sikoyo Linda ye ere moko so ozwi mpe kimia na ye bosolaka to otalisi ye na ovi bana age ezopusana. Non, alingaka lisolo te ata so eti tosolola mona nini yango lisusu oyoki so nini kolobaloba donc donc danseuse natiki wana babengaka na telefone respect eza te kobotabota na badanseuse na nsima na nga na mwana mosala bandeko na nga kabola famille donc nayebi te ntina ndako bapeti na nga ya otala nga bomona couche na ye ntango mosusu bodiskute mwa moke bobeti mwa tour na ndako epa famille boya bokuti na chel na mbetu donc na supporte tellement Na mingi. bacheli koya mbetu na lit conjugal Linda. Oui, oui. Abanga ata likolo bana ya te. mbetu likolo ya mbetu donc ya kosaka na kutu mpe na souffrir po bana na nga nabokola bango nga moko kati na niveau bana baoloba eke mama tosi tokoli na biso okei non. Oui, akende. Kofinga kofinga ngai kofinga nga basexe na ngai kotanga bamibali nyonso ya maison me balala nga devant bana mambo ebele ya mabe donc nde naza kutu mpo ka place ya kokende eza te nga place ya kokende ezanga ezanga nde nga toa na Mawa. famille te lupango eza te ke lelo bolako ta para na nga bwakoya ta mosusu nazonga lupango ya famille na lupango eza te. Eh, Nzambe. Nde esalaka kaka nazala kaka wana donc soki naye na place ya kokende nde si nakenda na nga kala place ya kokende eza te place ya kokende eza te soki nazalaka ata na bapara ata batikaka ata ndako ta ndeko na nga moko ta mosu abonga ata na vie nde si nakenda na nga nake kopema po ye moko azoloba deja neti siko atiki nga maloba epa bana boyebisi so atie makolo awa comme lobi nabomaki ye te lelo nde nakoboma ye lelo nde lelo nde akota morgue wana maloba atikeli bana bana baobenga nga baoloba na nga. Nzambe. Ya nalala no ndamu noka motu pasi. D'accord, soka so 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 la mutu na obenga o Tuna kasi. passeport wana eza passeport wana eza. Linda passeport on eza wapi? Voilà. Linda passeport on eza wapi? Ah, c'est pas pasolaki yango ye c'est pas Putain de merde. Ah. Oh là là. Tuna so Osufri tokoki bakoseka ndenge yo nini? dasis nalongola soni dasis apampamba chel ndumba mutakala bapible kofinga deva bana Eh, Sikoyo po nyonso Linda kaka mpona so ozanga ozanga Babengaki Wera te, to babengaki Wera te. famille famille te eloko eloko te. Est-ce que napesa Linda est-ce que barapport boza kosola moke na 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 vie Wera na Igwe? Nasolola nasololaki deja nasololi nasololi bon ya okeka kuna kosikosi kaka eleki na kaka bongo esande. Ese tokosunga ndenge nini tuna ye? Po tosunga yo po tosala neti nini? Oza besoin aide neti nini po tosunga yo? Kaka aofinga na miso ya bana o tala mwana nga mobali alala yo na se ya kwiti naluki jour yango ya kwiti yango naluki yango na motu na nge eza te bavoice eza natindeli yango prise natindeli yango mpe mapata. Natindeli yango bato ba voice. Ya kakol ndenge Eza ofinga. nango oui, natindeli tindeli bango bayoka. Naotindela yango peut-être un moko ya telefone nanga ekangani. D'accord. Naotindela yango. Ok. Merci. Sikoyo Linda, mpo tosunga oyo fo nini? Oza na besoin ya aide nini mpo tosunga yo? Nga nde naa boye, nasenga divorce deux fois na parti ya quatrième, nakenda badossier ezali na Gombe mpe kuna nakenda badossier ezali, bafina dossier, bafina na bango dossier. Naozela soki moyen kozala ata mosusu na kodeplace nanga mpe kala te, na kodeplace kala te. Sikoyo bandeko batuni bo mpo tosunga yo, oza na besoin lisungi nini? Bon, ngai eza ke place ya kokende eza te, na mpe na mbongo te, donc yango mona okufa. Kolela nde te. Naokufa. Kolela te mama, kolela te yaya, kolela te. Boya.